Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. FBT SARL, Fikipo Business Trading, sponsor officiel, Misala Nde. Bon, tosali nyonso tokoki kosala. Nzambe nde apesaka, ye nde azwaka. Omona eloko oloba ti tosali nyonso. Oza makasi mpona oza oyebisa bango, éclaircir bango po bazala na tâtonnement te, bayebake mama Makela aza lisusu te. Kaka mpo ota wana kaka nde ebandaki wana batraité na sebeko nde tozalaki wana, nde tobimaki, tozwi su moto ya bokoko abandi otraiter yango, baprière. Mais 2 jours oyo kaka alamukaki bien te, azalaki kaka bien te, nzoto kaka bien te, bien te. Tokufela mpe grande sœur na biso esika toza, noko na biso oyo mwana ya liboso ta kokufa. Donc babombelaka ye. Siko ntango ayozwa su sango wana, ayoki yango kaka brusque. Tokundaki deya matanga, makambo nyonso nde so mpe yango esala esu choc wana. Ntango kaka ayoki yango après 2 jours, donc alembi, akomi kaka kolembalemba. Nde lobi mpenza azalaki mpenza bien te, journée mobimba ayaki mpenza bien te, ti ba 19 heures nde akokata motema. Totie na morgue ya seti na Njili. Jour yo oza nani na kati ya famille? Aza mwasi ya noko. Kovanda na mama Makila na maladi boye, est ce que vraiment bozwaki soin ya mama Makila bien? Tozwi makasi, tosoigner ye ti na suka. Maladi kaka pota na moto bazali kotungisa makasi. Totikaki ye te, tokipaki ye na kosukola, na makambo nyonso, nasalaki nyonso, nalembaki ye te ti liwa na ye ekutaki kaka ngai. Nalembaki ye te ti Nzambe na ye ozwa molimo na ye. Voilà, mesdames et messieurs, très heureux de vous retrouver encore une fois de plus. Nous nous sommes là, toujours au rythme des actualités. De jour au jour, comprenez, ça évolue pas mal. Il y a les hauts, il y a les bas. Quand même, on arrive toujours à s'adapter. Comme je le dis toujours, à chaque instant, la terre tourne, la réalité change. C'est à nous de s'adapter à la situation juste pour bénéficier de l'ombre. Et au jour d'aujourd'hui, je suis là avec mon confrère. On va essayer un peu de voir par rapport aux actualités. J'espère, je crois que vous ne serez pas déçus de partout. L'actualité est basée aujourd'hui déjà na il y a d'autres mamans, maman Makila ou auta otika biso déjà 2 jours passés, bomonaki basango ndenge epanzamaki. Mais après tout, il y a quand même l'histoire po ekoma biso ntina liwa wana ezalaki nini, nini esalemaki, eloko nini ekomaki, eloko nini mpe ezalaki. On va prendre un bon moment de discuter et de s'échanger avec mon confrère. Avant de commencer, comme d'hab, on va dire un grand merci à notre Dieu, celui qui nous a aimé les premiers, celui qui nous a fait grâce depuis ces années-là jusqu'au jour d'aujourd'hui, en vie, en bonne santé, en équilibre. C'est pas de nos efforts d'être comme ça en mouvement. Un grand merci aussi à notre sponsor officiel. Là, je vois directement FBT Misalande, transfert ya mbongo eza s'effectuer de jour au jour avec sécurité. Merci beaucoup à Papa Paul Fikipo et Maman Nathalie Momi. Merci beaucoup et joyeux anniversaire à notre sœur chérie. Hein, le Fikipo toujours avec au rythme des anniversaires et ça a bien. Merci beaucoup depuis les États-Unis et à nos partenaires aussi. Vous êtes là toujours motivés de jour au jour pour la BioNews Télévision. Les bien-être universels, vivre pour les autres. Asbel Mapendano. Merci beaucoup à Maman Gisèle Ngwala et pourquoi pas aussi à Moderne Espoir, Maman Mireille Capav, et pourquoi pas aussi à notre maman, Maman Solange, la Fondation Solange Étoile. Merci beaucoup. Je suis avec mon confrère, comme je disais, donc Second, Neto Panzantegenaye. Voilà. Mon cher, comment? Oui, ça va. Kimia ezali, hein? Kimia ezali, Daniel. Au rythme des actualités. Voilà, donc on est au informer bango na temps réel, vraiment. Merci de la considération. Donc merci na abonné nyonso ya Bio. Bio News Télévision. Bio News Télévision, voilà, donc c'est ça. C'est Second Kapanga, votre humble serviteur. Donc tomesana toujours informer bino. Voilà, il est là avec moi, Second Kapanga. On va prendre un bon moment, hein, échange moi parce que ozaki sur terrain. Voilà. Parce que nous nous parlons ici. Si je suis là, j'ai juste pour Maman Makila. Voilà. Donc hommage à Maman Makila. Ozaki sur place. D'abord, on va parler au jour d'avant. C'était quoi d'abord l'histoire? Pour comment chose au jour d'aujourd'hui? Merci mon confrère Daniel Ebika. L'histoire ya Maman Makila, bon, eza mpenza histoire moko triste ya korappeler bato baza kolanda biso, parce que bato mingi baza kose poser baquestion. Mama Makila oyo bayebi ye te, aza nani, azwa wapi? Parce que Mama Makila azalaki mama moko azwaka na bathéâtre à l'époque ya CD. Azalaki mama oyo abimaki na. Na film, bon, na banzonzingi ya Les Amis du Théâtre ya Major. Nde bayebaki Mama Makila. Et Mama Makila azalaki na koévolue na groupe ya Mister Siatoul, voilà. Donc epai président Siatoula. Groupe Swabala. Donc esika oyo Mama Makila wana koœuvrer jusqu'à ce que ndenge Nzambe asalaka, banzonzingi à l'époque wana bamoni ye na Les Amis du Théâtre, abimi, abimi, abimi. Et un moment donné, Mama Makila aki kotombe malade. Malade wana vraiment, yango ekotisaka Mama Makila ndako. Yango ekotisaka ye mpena ndako. Asalaka ba 4 ans, 5 ans. E maladi wana vraiment ebetaka Mama Makila makasi. Daniel Lebika, Mama Makila, elle a beaucoup souffert, anyokamaki temps ebele ya maladi wana. Tomonaki ntango Mama Makila azwaki vraiment temps ya kose permettre aleka na baémission, bato ebele vraiment bayedaki Mama Makila à l'époque wana. Bato bayaki vraiment, batiaki ye maboko, bacoup de pouce, baoyo babande kose référer na Mama Makila, parce que à l'époque wana Mama Makila asepelisa ye bato. Époque wana oyo tomonaka ezalaki surtout na film moko Mama Makila asalaka na titre ya Singa. Soki bato bakotala yango na Les Amis du Théâtre, titre moko ya film moko Singa, je crois bien José de Londres azalaki mwana ye na ba Omega, si je me trompe pas. Ezalaki vraiment papa na biso Joni Ntiakala azali moto ya bakisi, abomaki sere na donc eza mpena film moko oyo ematisaka Mama Makila. Azalaka mama moko andaki kojouer vraiment, azalaki douce, tonalité ya Baluba, azalaki vraiment na ande kopesa mawa. Omoni nde bato basepelaka na Bellevie, Bellevie ajouaka mawa, Mama Makila azalaki bongo, hein? Na milieu ya bamama, Mama Makila azalaki kojouer na batristesse moko boye, na badouceur moko boye. Donc c'est ça. Et Mama Makila, ntango abeli, bato bayaki, basungaki Mama Makila. En tout cas bazwaki temps ya kokanisa Mama Makila. Ndenge tolobaka kaka, Daniel Lebika, soki liwa ezalaka mpona mbongo, mais peut-être mama wana akufaka te. Bon, heure moko tozotala mpe tozomona chez nous au Congo, surtout mingi na monde artistique, tomonaka on dirait souvent ezalaka soki baassiste mutu, on dirait ye moko babosanaka na bango, hein. Baassiste mutu une fois pour du bon, et puis batiki na bango ye, suivi bakolandela te. Bon, toyebi te soki ezalaka maladi na biso. Donc Mama Makila, ntango basungi ye, bato basungaki ye mpenza, bakotisaki hôpital, bayedaki ye. Un moment donné, ntango bayebi ke Mama Makila ayokani déjà bien, Mama Makila azwaki temps ya kozwa repos na ye. E na repos oyo Mama Makila azwaki, Mama Makila ayaki kotombe lisusu na malade wana. C'est-à-dire azwaki repos, après repos, Mama Makila ayaki kotombe na même maladie wana. Et donc esamélioraki lisusu, mais du fait que bato bayedaka ye déjà na première tour, bato bayebaki ke Mama Makila déjà abika na ye, maintenant aza convalescente, azozelaka ata na ye esila, azongela ba mosala na ye, azonga batournage na ye comme habitude, ndenge ezalaki kaka toujours. Nzoka nde Mama Makila ayaki kozonga lisusu malade. Malade, ok. Malade ezongaki lisusu, tout ça, babilo moko ya bongo. E eloko nini ekosala ke deuxième fois bato baya koyeba esu Mama Makila azongaki na même maladie? Tokutani na mwana na ye Fani, mwana na ye Fani wana kosokipe na malade na ye. Tokutani na ye na matanga ya Dadi Dikambala, paix à son âme. Tokutani na ye na nécropole, parce que ntango jour enterrement, tokutani na nécropole e mwana ye Fani wana koluka confrère na biso Rabi Mavinga. Andoluka ye, atuni nga: "Grand frère, est ce que Rabi aye te?" Tout ça na bino, Rabi aye te. "Oh non, nana besoin Rabi." "Pourquoi?" "Parce que mama azonga na maladie." Parce que par rapport bémission ya liboso bato basalaka mpo balakisa mama nazali na maladie, ezalaki barabi, ezalaki nayebi te, master, bamasa bazali mo ebele. Namonaki lisusu Patrik Engambe, bato basalaka mpena bémission ya liboso wana pour que baannonce bato Mama Makila azali malade. E ntango Mama Makila abikaki na ye, bato bayeba esu te. Nde Fani, par rapport ya matanga Dadit Kambala, tokutani na yebisi nga: "Mama, en tout cas état na ye, en tout cas eza esu mabe, eza esu bien te. Maladi wana esaméliora, ezonga po te, ezonga monene. En tout cas towana besoin émission lisusu pour que basunga mama. So basungi mama te, eza pasi." Donc Daniel Ebika, nasala ye programme na mwana ye Fani, nabaki na koya pour que nasala na bino émission. À l'époque wana nazotravaille na HD Vision. Et voilà, et naluki, nasali programme, nakutaki na bango. Et eta nakutaki Mama Makila, Daniel, nayoka ye pasi. Mama Makila akondaki makasi, pota yango, Daniel, okoka te kotala yango deux fois, okoka te. Mama Makila azanga ye même mbongo ya pansement, mbongo ya kozwa mwa batonga oyo bande kopesa ye comme bacalmants ezangaki. Mama alela en pleine émission. Nayebi so, je vous dis, mon frère Daniel Delbika, esalaki vraiment pasi. Esalaki pasi, esalaki pasi. Nakokaki mpe kokanga motema te. Natali ngai oyo mama, même soin ya jour yango wana azalaki na mbongo kozwa traitement ya jour wana te. Nazalaki na un petit rien wana après émission, parce que toyebi ke biso tosala yango na émission, en pleine émission. Nasala yango après émission, moi quelque chose nabi oyo naa nango yango, bozwa ata, bosala ata première soin mpo na lelo. Nakokaki mpe na mama alela en pleine émission, alelaki vraiment. Et émission wana, ntango ebimaki, elekaki, en tout cas ezalaki vraiment capté, bato ebele batalaki yango. Tomoni mpe baconfrère, bachaîne ebele eyaki su kolanda kosala na ye baémission. Et par après esali baémission ebele ebele. Et Dieu merci, tomonaki mama ni mama Olive atindaki assistance na assistaki, atindaki contribution na ye pa Belvi Kandi. Tomonaki Association des femmes artistes, AFAR. AFAR, bango mpe bazwaki charge wana, baye kozwa mama Makila, bakoti ye na hôpital moko eza, si je me trompe pas, Sebeko awa na Bandal. Bayaki, bakoti ye na hôpital wana. E AFAR, vraiment coup de chapeau na bino, Nzambe amona bino. AFAR asalaki mosala na ye, assistaki mama Makila, bakoti hôpital. Etango bakoti ye hôpital wana, batikaki kaka te bongo, balandaki mpena, suivi ezalaki. Eloko nasepelaki na bafemme artiste, association femme artiste, suivi ezalaki mpena makasi, suivi ezalaki mpena na AFAR. Bakoti mama hôpital jusqu'à ce que mama asalaki, si je me trompe pas, ba 1 à 2 semaines comme ça. Et mama ayaki kokoyoka na ye bien, epota ediminaki vraiment. Nde basali lisusu contribution na bango, bazwili mama ndako. Ndako yango ezalaki na Kimbangu. Bake na ye, namonaki mama Zidane Lobota baaccompagne mama Makila ntina ndako oyo ya sika. Bango na mama na biso Pati Melanga bazalaki mwa ebele, baaccompagnaki ntina ndako oyo bazwilaki ye wana. Esilaki nango. Et puis par après bato bandeki kobenga baassistance, ezalaki mwa ration. Et puis na part na nga, nayebi ezali na motu moko mpe atindaki mwa quelque chose, nakomisaki mpe mwana na ye. Bato bandeki kobenga nga, to bandeki vraiment kotransmettre numéro ya mwana na ye Fani. Toyebi ke mama Makila ayokaki déjà bien et tout ça. Et après, ndenge kaka ezalaka, on dirait suivi ezalaki te. Toyei kodécouvrir ndenge toyei kozwa message, toyei kozwa message ke mama Makila akufi. C'était dimanche à 19h. Mama Makila akufi, akoma na Pascal, route Mokali et tout ça. Donc mais c'est comment est-ce que déjà AFAR epesi ndaku na Kimbangu, mais dossier ya mama Makila, to se retrouver quand mama akufaki na Mokali? Voilà, na Mokali, na Mokali. En tout cas, côté wana eza un peu compliqué. Garantie esilaki? Toyebi te soki garantie esilaki, toyebi te soki esalamaki ndenge nini pour que mama Makila se retrouve na Mokali. Donc par là nde tozo se poser ba question. Peut-être toko bana na ye bakozala mieux placé. Est ce que AFAR na baorganisation mosusu bazwaki ntango ya kolandela bamakambo? C'est ça le problème. Nasolaki na mama Zidane Lobota. Mama Zidane alobi, en tout cas tosalaki le nécessaire, tosalaki le nécessaire. Asekondamnaki te, mais apesaki mpe mwa bafaute mika, parce que alobaki manque ya suivi. Peut-être biso toyebi ke tosalaki le reste. Après toyebi ke bana bazalaki wana, bana na ye biologique bazalaki wana. Toyebaki bazokipe, soki moins de problème balingaki, moins de problème balingaki babenga. Et quand même bandeko basoutenaki ye, parce que azalaki toujours na bato oyo bazwaki souci to charge ya kokipaka mama Makila. Mais jusqu'à ce que tomona mama Makila akendaki kose retrouver na Mokali, akufeli kuna, en tout cas tozoyeba te, parce que AFAR epesa ye mbongo ya garantie ya ndako bazwilaki na Kimbangu. Mais toyebi te pourquoi mama Makila se retrouvaki na Mokali, pourquoi alongwaki na ndako wana, baproblème ezalaki nini, est ce que garantie esilaki, est ce que babimisaki na ndako. En tout cas, côté wana vraiment naza informé te, na oluka te na confirmer likambo oyo, naza vraiment na baprécision nango te. Voilà, mesdames et messieurs, on va évoluer petit à petit, lentement et sûrement. Comprenez, je vous rappelle que je suis avec Sego Kapanga. Donc, voilà, nous sommes campé kopanzante parce que il y a vraiment un peu là-bas, moi, ba information sur Mama Makila. Mama Makila kufi, atiki biso. Makambo ebele ebele ekomi obima. Sango ye ekomi na mato ya bato kaka ndenge ezalaka, liwa ndenge ezalaka. Yo ozwaki makolo na yo malembe malembe, ti ozalaki sur place. Eloko nini premièrement impressionnaki yo ntango okomaki sur place? Oui, Daniel Lebika, eloko impressionnaki nga, parce que mama Makila azalaki mama oyo nazwaka souci moko ya kocomprendre mama wana ntango azalaki kosouffrir. Ntango azalaki na pasi, en tout cas ya maladie, nasungaka ye na émission oyo esalaki ke bato ebele baya baaider ba. En tout cas, nazalaki mpe reconnaissant parce que bana ye bazali kobenga nga chaque fois: «Vraiment félicitations, merci papa, parce que émission, grâce à émission na yo nde esalaka bato ebele, bachaîne ebele eya lisusu komona mama et puis assistance ezala eza vraiment grâce à émission na yo.» Vraiment esalaki mpasi ntango nayokaki yango. Tokendaki sur place, tokende kodécouvrir place mama akufeli et puis tozwa quand même information te bamama akufeli nini. En tout cas, bana na ye balobaki mama akufaki, basalaki le nécessaire pour oyo bazalaki na makoki ya kosala, mais esimbaki te. Mama akufaki et par rapport mpe ya badouleur ba mama azalaki stressé et bacondition ya mama ekomaki kos'améliorer, bien que babandaki kokipe déjà kuna elongwaki na niveau ya mundele, bakoma kotraiter na bokoko. Bakendeki kotraiter na bokoko biloko moko ya bongo. Bamoni mpe po ntango ekoma deya kokauka, mais bayebi te pourquoi es'amélioraki te, ememi mama na liwa. Mais chose grave, Daniel Ebika, ntango nasalaki émission, soki na si je me rappelle, nasalaki émission na bana na ye, na mama Makila de son vivant, e bana bandeki koréclamer mingi absence ya président Siatula, parce que mama Makila aza aœuvraki na groupe Siatula, groupe Swabala ya Siatula. Pourquoi président Siatula assistaki mama Makila te? Et puis bana na ye badéclaraki, émission wana ezali, eza en ligne, to babeti na AT Vision, bakomona yango. Babi président Masumu alobaka ayebi mama Makila te. Toyebi te pourquoi président Masumu ayebi mama Makila te. Pourquoi? Parce que azalaki adhéré te na ANTPC to ezalaki nini? Émission wana ezali. Pourquoi bien bamosusu bazongisi zongisi yango déjà, bazomona. Et en tout cas, Daniel Ebika, oyo eza kosala pasi ezali bandeko na biso bacomédien, il faut bazala na bolingo. Mama wana lelo eza na badifférence moko to bacomparaison ya succès to ya génération. Toloba yango lelo oyo, mama ekoma na problème moko boye, on dirait baancien succès, bacomédien ya kala, on dirait basistaka bango mpenza te. Parce que baka eza mo ebele, Daniel Ebika, il faut qu'on le dise. Oui, baka eza ebele. Tozoyeba bato baza nano, baza vivant, bazobela, oyo basalaka mpe na époque na bango, bacontribuaka na culture congolaise: Manzita, bapapa Sonzo, baza ebele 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 ebele. Nde lelo oyo, actuellement, nde tozoloba sikoyo, Daniel Ebika, yango tobenga caporal Mulumba. Caporal Mulumba oyo bautaki kozongisa ye, autaki, si je me trompe pas, Gabon, soki mboka, oui, bagabon oyo tomoni bautaki koyamba ye na aéroport epa Chaka Congo, bayaki na ye awa, bauti kobengane sikoyo na ndako. Caporal Mulumba, babengani ye lelo na ndako bazwilaki ye. Caporal Mulumba nde tozoloba bona, tobenga ye, ase retrouve na Kimbantseke. Ozomona baka eza ebele. Totala bacaporal Mulumba, bango baza baligne, bapesa baligne na bato ya théâtre. Lelo oyo tozomona assistance mingi, ta mosusu bazoreconnaître ka bato baza lelo, bato bazosala succès, génération YouTube, bato baza makambo. Mais tokotalaka te, tokozongisa, tokotala rétroviseur te, pardon, totala bato batraça nzela mpo lelo tomona babilenge to génération eza lelo. Ozomona mama Makila azalaki, soki tolobi beaucoup plus mama Makila, baassistaki ye, mais tomonaki kutisa pokwa na phare, parce que bamama wana bazalakisa bolingo ya bomama, bakipaki ye, et puis na bandeko ya poto, badiaspora. Lelo namonaka inutile lelo tosalaka babese to bacomédien to baartiste nyonso en général, bofingaka bato ya poto, parce que so tomoni, c'est 50 ya aide oyo basungaki mama Makila eza bato ya poto, badiaspora, et puis 30 tomonaki ya phare. Donc c'est ça. Mama wana lelo, soki suivi ezalaki bon, tolobi te liwe eza mokano ya Nzambe, hein, die oyo Nzambe oyo apesaka ye nde azwaka, mais soki assistance ezalaki, peut-être ndenge basungaki ye, basalisaki ye, mais bazosala mpe mwa suivi, bayeba évolution ya santé ya mama, tout ça, babiloko yango osala bien. Mais tomoni, on dirait baassistaki mama, un moment donné, on dirait baassiste, bamoni ke esili nango déjà, et puis batikali na bango. Basundoli. Basundoli. Lelo toyei Suivi eza te. Suivi eza te. Toyei komona sango oyo ya douleur, mama Makila akei. Voilà, mama Makila akei, c'est bon. Mama Makila, babombi ye na ndako ya malili wapi? Mama Makila na minute oyo aza na ndako ya malili na morgue ya hôpital ya 7 ya Njili wana ya 7 nde mama Makila aza wana. Tomekaki mpe kotambwisa mwa caméra, tomekaki mpe kotambwisa mwa kolukalukaka bainformation. Mais il paraît que bo depuis akufaki tini mokolo ya lelo, esali combien de jours? Depuis akufaki ti mokolo ya lelo de, tozokende déjà troisième jour. Troisième jour. Troisième jour. 3 à Voilà. 4 jours. Oui. C'est ça, mais aza embaumé te, pourquoi? Aza embaumé te. Yango tozolancer appel, Daniel Ebika. Mama wana alela na bemission, bozongisa bemission ya kala oyo mama wana. Mais ezo risquer corps epola. Ezo risquer corps wana epola mpo ani assistance eza te. Bandeko na nga bana poto, baartiste, nasepelaki, nazalaki lobi na Joli Sasa Coquette, abi il faut nakota demande wana na association na bango Bomoko. En tout cas basala bacontribution, baassociation eza ebele. To wana ANTPC oyo eza dirigé par président Masumu, toza na président Masumu déjà yebi ete. Voilà, peut-être ça, et nayebi ke aza mutu, aza papa, azala na souci wana. Lelo mutu asadere te, mais ntango aza artiste comédien, totala na oyo eleka te. Papa Masumu aza mokolo, aza père de la famille quand même, akotala baémission lelo. Soki baassiste quand même liwa, baobsèque ya mama wana, pour que tohonore mama wana. Mama wana alela de son vivant: botika nga te, soki botiki nga na kokufa. Mama napesa nani mawa te. Mama lela, mama aza assistance te, aza na famille te oyo bakoki kosunga ye na momo azalaki na difficulté, na momo azalaki na faiblesse, famille ezalaki te. Donc soki bandeko na ye oyo ya théâtre te, soki bandeko na ye oyo ya bafanatike te basungaka ye, mais toyebi te ntanso mama alinga akufa déjà bane oyo eleki. Mais en tout cas lelo toloba ngo, totala nanu corps ya mama Makila. Nalobaki wana émission moko nauti kosala lelo, soki tomoni artiste moko boye asala nkombo akufi, tokomona baassociation ebele basangani wana, bakoma welela matanga, ekomi bapolémique boye na boye, budget kobima boye na boye. Toyebi ezalaka bongo. Mais mutu moko boye, soki peut-être esala kala, mutu moko boye ta mosusu nkombo esila, en tout cas matanga nde eza rejeté. Ekoma différence wana, ekoma bacomparaison wana, eza mutu moko ya kala ya kufi na mutu oyo aza lelo azobrille. Omona différence ya bamatanga wana eza bongo na mboka na biso. Daniel Ebika, en tout cas nazosenga na bato bakotala biso, bakotala émission oyo, nayebi ke émission oyo ezalaka suivi, boassiste mama Makila. Lelo mama Makila aza embaumé te, aza na morgue ya hôpital ya 7. Bana ne bazolela, bazosenga lisungi. Mama na soki bohonore baobsèque, bohonore ata baobsèque na ye. Soki bohonore te, nani mosusu? Ezala soni ya baartiste congolais bazokufa pauvre, baartiste comédien bazokufa mabe. Baartiste tosala erreur oyo te. Tosala na matanga Dadi Dikambala. Dadi Dikambala, bien ke mbongo ezalaki, mais Dadi apolaka, toyebi lisolo wana. Bien ke mbongo ezalaki, mais vi badésordre entre famille, entre baassociation, boyokani ezalaki te, bambomaka ye te. Là c'est autre chose. Mais mama Makila aza na bato bakoyede te, aza na famille ya mbongo te, bana bala bamoyen te. En tout cas Daniel Ebika, tosunga mama Makila. Bino bato bozotala biso, toyede ye ata na moment ya suka ya baobsèque na ye, tohonore ye, eleka na kimia. Nasengi na bino nyonso bacomédien, nasengi na bino nyonso badiaspora oyo bosoutenaki, oyo bolembaki ye te, Nzambe alola mona bino, boassiste vraiment baobsèque na ye. Et puis Daniel Ebika, mama wana, so totali bien, aza parmi bacomédienne, bamama oyo babanda mosala yango liboso. Abanda kala. E à l'époque wana, mama na abandaka avant bamama Makambo, abandaka avant bamama Marie Jeanne lelo babima, abandaka kala. Mama wana aza na génération ya mama wana, ntango tokotali na les amis du théâtre. Aujourd'hui, que dis-je, le mama d'aujourd'hui oyo bazalaka vraiment nzinga nzinga, oyo mpe bajouer barole ya bamama, ntango bayoki lisango ya mama Makila, bamama oyo nyonso baoloba nini? Vraiment, e nazwi mpenza badéclaration ya bamama te, mais namonaki déjà na page ya mama Alinga e apostaki déjà vidéo ya mama Makila. Namonaki mpe Joli Sasa Coquette apostaki. En tout cas bamama mosusu nayebi te, mais nayebi ke baa bamama oyo baasistaki ye, surtout afar nde baasistaka ye, bakotisaki hôpital. Nayebi ke baza mitema malamu, baza bato bazoyeba bakoluka moyen nini oyo bakoki kosala. Mais chose grave lelo, soki nde naoloba, soki ezalaki mutu ya lelo, moto aza na succès, mais lelo tolingi toyoka sondage ya matanga wana, tolingi toyoka internet eyindi, tolingi tomona makambo ndenge na ndenge, bavideo banini. Mais tozomona epai ya mama Makila nde ezaka mwa une partie ya bato. Premièrement eza wapi? Eza na Mokali, na Pascal na Mokali. Mais lelo toloba ngo, eza na bato ebele bake te, bato ebele bake te, baomona ngo mosika. Bato ebele bake te na matanga wana, bazomona ngo eza mosika. Mais soki ezalaki moto asala succès, nayebi so balingi, ata ezalaki na Kinkole, na Mpasa, ata ezalaki na Nsele kuna, balingi bakende, mpo eza moto asala kombo, eza na moto epesa bango bavie, esala mwa actualité, esala base. Mais lelo teme eza mama Makila, mama moko boye atikala ne théâtre kala, mais atikala na volonté na ye te, ezalaka malade nde ekwesaka ye, nde esalaki ke mama akota ndako. Mais tozomona ke bato ebele bazokende kuna te, bamona eza mosika, eza boye na boye. En tout cas, nkaka nde tozomona na baréseaux sociaux, nde tozomona na internet, toyebi toza bapanzisa yango ndenge eza kokende, Daniel Ebika. Voilà, merci. Nous sommes vraiment à la fin de notre entretien. C'est grand, je sais pas ce que tu peux retenir nyonso. Tu peux retenir nini par rapport ya situation nyonso ya matanga ya mama Makila? Eloko toko retenir, rachetons le temps car les jours sont mauvais. Biso nyonso tokoleka, moto akotika libanga na mokili oyo aza te. Biso nyonso tokoleka. Aimons-nous vivants, aimons-nous réellement vivants. Tolinganaka ntango toza nano na bomoi, tolinganaka te ntango tokufi nde komoya na bagentillesse. Lelo oyo tozosala babuzz ebele, baartiste et comédien bazosala babuzz, baactualité ebele na internet, oui, mpo lelo succès, mpo lelo basala makambo. Mais lelo oyo ntango oza na succès, kobosana te lobi mpe succès ekende. Eza na bato oyo mpe basalaka succès, lelo baa na succès te. Époque na yo, soigner, gérer yango bien mpo lobi CV na yo ezala bien, mpo lobi balobela yo na ndenge ya bien. Lelo oyo toza kolinga mingi, tozopesa importance mingi na bafutilité, na babuzz moko inutilement, mais makambo eza nécessaire, faut tosala, tozosala yango te. Daniel Ebika, makambo eza nécessaire, faut bacomédien basala. Esalama te. Ezosalama te. Mais biloko eza bafutilité, bakofinga na barancune, barancœur, babiloko moko boye ezanga ntina, yango nde eza actualité ya bacomédien, yango nde mpenza eza makambo nyonso ekoleka. Yango wana toza na bomoko. Baassociation oyo bosalaka eza ebele. Toza na association bomoko, toza na Afar, toza na ANTPC, toza na Tokanisa ya JP Masamba. Baassociation nyonso eza wana, oyo nyonso boza wana, bacomédien baza wana. Est ce que bokosalaka le nécessaire te? Baassistance ezala, baassistance sociale, makambo oyo vraiment lelo oyo ezopesa pasi na bino bacomédien, bokosala te bolutter contre yango? Lelo bolobaka ministère ya culture, bozongaka kaka na ministère ya culture. Bino moko bosala bamarche te, bokoluka bamoyen moko te, bosala batele, makambo ebele ebele mpo bolonga quand même ata makambo oyo bozomonaka yango erendraka bino kaka difficulté na mosala na bino. C'est ça. Mais lelo ekoma le contraire. Lelo tokoya, lelo tolobaka bamakambo ezanga ntina, tolobaka makambo ezanga ntina. Non, Pululu, lelo bato baloba makambo ya Pululu. Pululu place akufa, mais so nayebisi yo, bato ebele bayebaka te. Pululu akufa na Ipene. Ngambo nakendaka kodécouvrir parce que nanosola na Pululu avant akufa, avant sa mort nazalaki na Pululu. Pululu akufa place moko, akendaka place moko na Ipene, mosika, kobatama na ye kuna, kovanda na ye pour que aéviter peut-être, nayebi te so oyeba possibilité, peut-être ezalaki pour aéviter peut-être mwa makambo ebele ebele, parce que toyebi baartiste mingi balingaka mingi, bacomédien balingaka mingi Banda, Lemba, Kasavubu, Mwanda Kitambo, Bovan, bilo mwa bongo. Mais Shiko Pululu akendaka mosika. Lelo ntango jour Shiko Pululu akufaka, mingi bakendaka na résidence familiale na Kitambo, mais babosanaka place akandaki kovanda, parce que suivi ezalaka te, suivi ezalaka te. Bolingo bo moko oyo bobetaka bino na bino bacomédien, tolingana, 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 mais eloko nini bokosala pour ke bolingana mpenza? Parce que banda bobanda koloba tolinganaka te, bacomédien motema mabe eza na bacomédien, pourquoi kolutter contre biloko wana? Esalamaka te, Daniel Ebika, esalamaka te. Biso lelo tokóma na baproblème moko boye, soki tozoloba bavérité na bino, ekomi mabe. Ok, biso tozalaka wana pour que toinforme bato par rapport na bino, topesa bato baactualité, toaccompagne bino, parce que artiste lelo ntango azoleka na bascène na ye, azosala mosala na ye bien, tokosala baanalyse mpo na ye et tokobokele bafleur. Et pourquoi pas? Lelo oyo ekoma hey, biso bapanzisa yango, bokoma komona biso on dirait basongisongi moko boye, oyebi biloko pamba. Or biso toaccompagnaka bino, toaccompagnaka bino. Message mosusu oyo oza incapable, yo oza wana sur scène, mais biso tokokende yango et puis tokoinforme bato, tokotakisa bato bagrandeur na yo avec beaucoup de stratégie pour que badécouvrir batalent mosusu eza caché oyo ya yo artiste. Mais en tout cas, Daniel Ebika, tosengi vraiment na bandeko nyonso bacomédien, badiaspora, bosoutenir baobsèque ya mama Makila ekende bien, bosoutenir yango. Lelo soki mama Makila apoli na morgue, eza soni ya baartiste comédien. Toza baartiste combien? Tolakisaka mituka, tolakisa basuccès. Donc c'est ça. Tala nde geste oyo mama Loso ndenge akweyaki awa, nasepeli na geste oyo Belvi Kande asalaki. Belvi Kande ake koassiste mama Loso, namoni mpe mwa asali mpe mwa ration pour que asoutenir mama. Mais selon yo, second na nyonso eza faute ya communication, comment? Eza d'abord faute ya communication et puis eza motema mabe. Parce que je sais très bien, bandeko mosusu babai mama Loso azobela, il fallait d'abord passer à la télé pour bato bakoma motivé, c'est ça? Voilà, information eza important. Parce que lelo artiste akoki kozwa problème soki eza communiqué te, bakoyeba te. Oui. Parce que, Ah, voilà. quand je l'ai dit, eza na bainvité ebele kokende kozwa ye, bazo esopesanga mbongo. Voilà, lelo yango, c'est ça le problème. Lelo bacomédien ekoma so olingi kozwa ye, lelo ekoma kosala biso mpasi, bacomédien bama kosenga biso mbongo pour ka passer na émission. Émission, comment ça? Ekoma mbongo, ekoma te naza batournage te, mikolo na kosala baémission te, te mikolo na olobela nini. Aujourd'hui, quand même, tant bato baapporter un franc, un effort na bango na problème ya mama Loso, qu'est-ce qu'on a donné à Biolos Télévision? Eloko te, bapesa eloko te. Mais quand même lelo bato bafélicité grâce à Daniel Ebika, apesa information moko ezalaki capté. Lelo esali ke bato ebele bayebake mama Loso azwi problème boye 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 boye. En tout cas, c'est ça eza mosala na biso. Biso toza wana, toza bapandisango, toza au milieu du village. Toza wana te pour ke tosalaka makambo moko boye pour ke tolukaka babase. Non, biso tosalaka mosala moko te pour ke toluka bavie. Tozalaka mosala moko te pour ke todévier information, non. Et puis toyaka wana parce que information sûre tozwi yango na source nde toyaka koinforme bato. Parce que nga mopanzisango, soki naza na information sûre te, na koinforme bato nini? Donc tia trouble. Na tia trouble. Bazo informer eloko nayebi. Nayebi te, na baprécision nango te, na koinforme bato nini? C'est ça. Ozomona Daniel Ebika. Donc biloko wana, bacomédien tocollabore nanu, hein? Bacomédien, bajournaliste baza baennemi na bino te, hein? Bapanzisango baa baennemi na bino te. Biso tozalaka wana mpona bino et puis bino boza wana mpona biso. Collaboration wana, il faut tozalaka nango, collaboration wana. Donc ekosala bien. Daniel Ebika, vraiment tozobeta kaka ct na mama ya biso Makila. En tout cas, que son âme repose en paix. Nazoprésente na bacondoléance nanga na famille artistique mobimba oyo bakufeli mama Makila. Mama Makila aza mama oyo asalaki honneur ya culture congolaise, ya théâtre congolaise. Et na présente mpe bacondoléance nanga na famille biologique na ye. Mama Makila atiki bana, bana basalaka te, bana baza éparpillé, difficulté ezali, makambo ebele ebele. Ata tookipe bana te, bana bakoli déjà, mais tohonore ata baobsèque na ye eleka na ndenge moko ya bien. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Donc, nous nous sommes à la fin de notre entretien avec Sego Kapanga. Mot de la fin déjà, tokabwana biso, hein. Voilà, merci Daniel Ebika ndenge honoré nga quand même to partager na yo information oyo ya mama na biso, mama Makila, oyo auti kotika biso. Merci na baboni nyonso ya Bio News Télévision. Salutations à mon vieux docteur Jackson Pita, donc docteur na biso. Et bino nyonso bolandaka biso, nazomona mama Caroline Ikwa, nazomona mama Jodette wa Ikwa, Viviane Diasonama. Merci na bébé na nga, bébé Kenny Kapanga, bébé Claude Kapanga. Boza ebele oyo bolingaka nga. En tout cas, toza wana kaka juste po toinforme bino. Tozalaka wana ntango tomoni nga aloba yango beaucoup plus, toza wana toaccompagnaka baartiste na biso na moment pasi, na moment ya bisengo, toaccompagnaka bango. Donc botenir biso rigueur te, boencourageaka biso. Tosalaka mosala wana mpona bino. Lelo oyo soki information ya mama Makila etamboli te, bolingai boyeba te, parce que mama Makila azalaki comédienne, asalaki mosala, ifalaki toinforme bino, ifalaki boyeba azalaki kobela. Toinformaka bino na moment na ye ya maladie. Lelo mama Makila akufi, yango toyeka po toinforme bino. Vraiment merci à Irène Tomo qui est derrière la caméra. Merci Amiga Malunzi les doyens. Merci na ba vrai vrai nyonso ya Kapangologie. Bato nyonso bolingi bocontacte nga, oyo bolinga bobenga nga, ba vrai vrai na nga, bobenga nga na privé na numéro na nga eza +243 90 30 37 965, +243 90 30 37 965, numéro na ngai yango wana. Merci na yo moko lisusu, Daniel Lebika. Merci beaucoup, Sego Kapanga. Mesdames et messieurs, ça n'est fini pour aujourd'hui. C'était là l'entretien avec mon confrère. C'était bien là pour juste informer aussi par rapport à la situation qui se présente au jour d'aujourd'hui. Le décès de notre maman, maman Makila. Voilà, si Dieu ne revient pas, on va encore se retrouver dans le prochain numéro pour partager encore beaucoup des actualités avec vous et nous. Nous nous sommes là toujours au four et au moulin en cheval. Question pour nous de vous informer de partout. Tout ça, bye, hein? Bye, bye, bye. Bye, bye. Voilà.